Voilà. Biso yo na mwana nga kisabo sembe o mukili ningani yeyo. Alors bino bato oyo bozo mena saka bato boye ba yango bien boza susu ba kombatante boza ba kombatante na obenga bino bongo. Alors na minute oyo boyo ka sikolo kito mboke ningi biso toza la bien toza na kimia biso yo soto. Merci, merci beaucoup.